Salut tout le monde, moi c'est Achille Butungu. I do work for Unishow by AFH under Cedric Ousi. Toza ko faire appel na bino nyonso to boza kolanda nga sikoyo oyo azovivre na kati ya UK, ya Royaume-Uni seulement, ke toza kopesa baservice protection ya assurance. Tozopesa assurance vie, life insurance. Eza ke soki moto aza na bomoi te, bafuti yo mbongo. Mbongo bakofuta yo eza mpona kocouvrir na enterrement mpe na mosusu kotika héritage na bana na yo. Et en même temps, soki ozalaki na ndako, ozwaka na crédit, ekoki mpe kofuta ndako na yo. Toza susu na oyo tobengi living cost. Living cost ezali produit oyo soki moto abeli, aza na ndako, osalaka plus de 20 heures, yaka. Soki obeli, assurance akofuta yo mbongo pendant que oza na ndako, ozosala te. Et nous avons aussi building and content. Soki oza na ndako na yo bien, ofutelaka, olingi oprotéger ndako na yo, tokofuta yo. Toza susu na oyo tobengi critical illness, assurance maladie. Ntango motu oza lisusu na problème ya santé, obeli sérieusement, l'assurance te paye. Toza na batémoignage ebele, moto oyo afutami parce que abelaki maladie critique. Naza juste na besoin ya kotémoigner par rapport na makambo ya assurance oyo ndeko na biso Achille aza kosala. Ntango likama ezwi biso eke mama santé dérange ye, mama baza na droit ya kofuta ye autant. Réalité eza ke bahonora parole na bango mpe bapesa misolo oyo esengelaki par rapport na oyo biso tozwaki. Ke eza aventure te, eza vraiment sérieux. Nous sommes là pour vous. Why wait? Pourquoi attendre? Mieux vaut prévenir que guérir. Donc kozela te ntina suka. Naza awa mpona koaider yo moto ozolanda nga, oza na kati ya Angleterre, na Royaume-Uni. Si vous devez parler de Dauphin Bouilly, en quelques mots, vous direz quoi? Effectivement, je disais un soir d'un festival, je débarque à Québec après quelques centaines de mètres de marche. Du retour vers la scène, j'entends de loin une bass qui groove sur la scène, mais incroyablement, c'était qui là? Je sais même pas, j'arrive, j'approche, je vois. C'était tout un artiste sur la scène, comment il bougeait. Et la basse, tout était parfait. Un beau chanteur en plus. Bato bazali kotuna nani oyo nazali. L'écriture est notre langue et c'est à travers l'écriture qu'on se repère et on se retrouve. Makomi, c'est le titre. Makomi ma Nzambe makoki na mikolo ya suka oyo bokomona na suka ekeke bamingi bakondima baprofete bakobima oyo ya lokota. Makomi, l'écriture, la parole de Dieu. Ngolu, vous savez bien, rien ne se fait sans la grâce. La grâce de Dieu, le Tout-Puissant. Nabikisami na ngolu na ye na nzela nde ya kondima oyango nyonso ezali makabo. Yoroshua, c'est le nom de Dieu, c'est son nom qui bénit, son nom qui élève. Et pour finir, le quatrième titre, c'est Ndanga. C'est la surprise. On va être tous surpris. Allez, bonne écoute à tous. Ndanga. Yesu kati na ngai nde ndanga ndanga ya solo kozala na eleki nyonso. Mbote na bino nyonso balandi ya boso na politike esika bozwami na Kinshasa, na Beni, na province ya Congo Central, bozwami na Maniema, bozwami na Grand Katanga, tobosani te na Grand Bandundu, bozwami na mikili ya poto, un peu partout esika bozwami. Boso na politique, c'est parti, une heure du temps mokoka tokobeta masolo ya mboka. Toza kosouhaiter babon anniversaire na bato nyonso bazofêter baanniversaire na bango, particulièrement, spécialement na bajumeau de la République, na Joseph Kabila Kabange, président ya République démocratique du Congo ya kala, na honorable Jeannette Kabila Kabange. Bango baza kofêter anniversaire na bango mokolo ya lelo. C'est vrai, actualité etikali dominé na procès ya. Détournement ya badeniers publics ya République na likambo etali 100 jours ya chef de l'État. Lobi mwa exercice ezalaki mwa makasi. Ngai, eloko moko esepelisaki ngai na procès wana ezalaki passage ya Georges Koshi, oyo azali secrétaire général ya ministère ya sika Bitakwira azalaki ya nono urbanisme, développement rural. Donc intervention na ye, je crois que bato ebele bazolobela yango te. Apesaki badétails oyo vraiment esengeli na bato bacomprendre, mais bato baza mingi na oyo etiraka attention ya bato, notamment profession ministre honoraire. Cher ami politicien, sur ça vraiment, vraiment ebongi bozala mwa prêt. Profession ministre honoraire, profession na yo ezali nini? Trésor Kalafa, otuni nga profession, je vous dirais directement journaliste. Otuni Platini, directement caméraman. Profession ministre honoraire, moza susu ministre te, honoraire ebakisami etika lokwa. Donc mwa parenthèse kaka wana, mais je crois que procès wana, na minute oyo mpenza kosalema, batémoin baza koleka, baza mwa ebele. Je crois bato ebele bakoleka. Tomonaki baministre Molendo Sakombi, bato baza mwa vraiment, vraiment ebele ebele na bato bino mpe bozozela baza wana. Procès ebandi déjà en direct ya Makala, eza koleka na batélévision ebele, mais ezosalama live na RTNC. Kasi boso na politique, procès koempêche biso te tosala mosala mpona jeudi ya lelo 4 juin 2020. Tozali bongo na deux invités sur ce plateau. Il s'agit de Luison Seke oyo tokopesa bongo. Bonjour ndeko Luison. Bonjour ndeko Trésor. Boni yo? Oui, naza bien. Nalingi naloba d'emblée merci mpona opportunité opesi biso tolobela nde balobaka na lopoto baquestion brûlante de l'heure ya mboka na biso, et plus particulièrement, bien entendu, ya province ya Congo Central. E nazoprofite mpe kopesa mbote na banekongo nyonso baza éparpillé à travers le monde, et plus particulièrement na kati ya Congo Central, na Matadi, ville natale na ngai. Nazopesa bango nyonso mbote. Louison Seke, le rejeton de la République, mwinda na mwinda. Mepesa bana Matadi nyonso mbote, bana Nzanza, bana Mvuzi, bana Matadi, on est vraiment ensemble. Tozwaka na ebandeli, mais awa boye greffier aza te, makambo toloba bazokoma te. Donc est-ce nakosenga na yo olongola masque na yo te? Zala rassuré ke lobi esenga te autopsie, na osenga na olongola masque na, ozala rassuré, greffier mpe aza te. Merci beaucoup. Na kolongola masque mpo bandeko na nga bamona bien, ezali réellement Luison Seke. Merci ndeko Luison. Na gauche na ngai toza na mwana mboka Tonlis Tamba. Ndeko Tonlis, boni yo? Malamu ndeko Trésor. Nakomporte kaka lepa ndenge ndeko alobi. Donc na profite na occasion ya oyo opesi ngai koremercier d'abord mpona invitation oyo opesi biso. Particularité ya lelo, toye mpona bosolo na politique, parce que mwa balokuta eza mwa mingi na mambo ezoleka na province na biso ya Congo Central. Yango totalaki, tobaki non, fallait toleka awa mpo toya koloba bosolo. Mais nakoprofiter par la même occasion na saluer ba peuple congolais de manière générale, plus particulièrement bandeko na ngai ya Congo Central et surtout bana ya Seke Banza, bango nabengaka bango base. Merci ndeko Torlis. C'est parti avec bosolo la politique. Mais avant tout, kota na makambo bino boyeli Congo Central, baréalité nango, lecture na bino peut-être na likambo etali déroulement ya procès ya détournement ya deniers publics ezosalema na prison centrale ya Makala. Na banda na ndeko Luison. Je crois que lobi yo mpe otalaki procès ndenge bandeko nyonso bazotala yango. Lelo mpe otali peut-être mwa extrait ndambo. Est-ce que ndenge likambo ezosalema, yo lecture nini oza nango? Ça va permettre à ce que bacongolais bayeba ndenge nini mosolo na bango oyo bafutelaka bampako, bafutaka bataxe ebele, ezalaki utilisé, banani bazwaki yango, ou encore bato déjà avant procès banda baza déjà na moto bango bakanisi ke ye nde coupable mpe bazozela kaka condamnation na ye? Merci beaucoup ndeko Trésor mpona motuna wana. Je pense que toza bacongolais, bacongolais nyonso, soki dans la plupart des cas soki otuni bango, volonté lelo ezali que tokende na état de droit. État de droit ezali état oyo mibeko eprimaka liboso. Et par rapport ya déroulement ya procès, nga nabangaki mwa moke heure le juge président Yani heure akufi. Bon, ezali triste nouvelle mpona biso, toprésente bacondoléance na famille na ye. Tobangaki procès eperdre substance nango. Substance ya procès eza nini? Ezali bosolo, peuple congolais ayeba nani azwaki mosolo, nani asalaki boye et nani atindaki boye. Et s'il y a des coupables, bazala jugés selon la sévérité de la loi, et soki mpe mutu azali innocent, azala acquitté ndenge mibeko elobi. Donc tomoni sikoyo juge oyo ya sika azalaki wana. Tosentir ya juge Yani à la hauteur. Aza à la hauteur et puis voilà, donc biso tozo encourager bango. Nous attendons simplement les résultats ya procès, parce qu'à ce net moment on ne peut pas faire de commentaires. Tozozela bosolo na procès 100 jours elobama na suka. C'est cela les résultats ya état de droit, c'est cela une justice distributive. Voilà en quelque sorte, ndeko Trésor, commentaire ou encore mon point de vue par rapport ya procès oyo ezotambola na Makala. Ndeko Trésor, est-ce que vous partagez moi un point de vue? Juge oyo a remplacé le feu juge Yani aza à la hauteur? Est-ce que l'objectif, non, en fait l'idée oyo bacongolais baza kolanda la procès ezali koyeba vérité, ou encore la majeure partie se dit ndenge bandaki boye, toyebi déjà moto akozala condamné, oyo tokende yango kaka na formalité? Bon, merci pour la question wana. Je pense qu'il faut toluka tosala un peu makambo autrement, parce que soki otuni motuna na sens wana, elingi koloba ke na pays na biso bamesanisa biso mwa moke baprocès oyo edécevaka population. Yango ozomonaka population de manière générale azalaka mpe mwa mingi te na confiance na bapoliticien ntango ekomaka bakomaka devant ya mibeko. Mais ngai nayebi ke ndenge balobaka na lopoto, c'est la justice qui élève la nation. Alors souhait na biso bacongolais de manière générale, procès oyo ekóma ntina suka. Mpo na nini? Parce que il faut bacongolais tokotisa mpe culture ya koyeba ke ntango tozosala politique, politique ezali mpona biso moko te tos'en servir, mais politique ezali bongo mpona koservir peuple. Alors peuple wana, na oyo etali mosolo na ye, azali mpe na droit ya kolinga koyeba ndenge nini ezali utilisé. Et par là nakoloba ke tomonaki mwa makambo moko ebande kosalama awa, ebande koyokisa biso mpe mwa soni. Makambo nini? Makambo nini tobande komona awa dernièrement na Tshangu, e bande kovisite basaut de mouton? C'est un exemple que je donne. Tomonaki directeur de cabinet ya président de la République azokende na président de la République, bato baza koyembela ye, baza kobelela ye moyibi. Moi je pense que c'est une occasion aussi mpo na ye, je crois kakozwa te ya kolanda émission oyo, ke aluka ase laver. Nayoki azo se défendre et c'est ça la finalité oyo biso tolingi tomona, ke soki réellement biloko bazwa akizele ye kazali coupable, justice asala mosala na ye. Soki mpe réellement azali na ye motu moko innocent na makambo wana, ezalaki nango machination politique, mibeko esalama mpo mboka etombama. Mibeko esalama, mboka etambama. Mais le remplaçant ya juge Yani, un mot par rapport na ye. Bato bazali kozela, bato ebele bakomi ya kobanga. Est ce que procès ekotikala na même niveau ndenge ndeko Lizo alobi? Est ce que vérité to bosolo ekocontinue kozala na procès au moins après prestation na ye alobi? Un mot par rapport ya remplaçant ya juge. Bon, d'abord nakoprofite na occasion parce que ezali eloko moko ya pasi, eza procès moko ezopesa attention ya bacongolais mingi eza kuna. E moto wana abandaki déjà kopesa mwa image moko ya bien oyo ebandaki kosepelisa biso. Mais toprésente d'abord bacondoléance na famille na ye biologique e na bato nyonso ya mibeko ya mboka. Mais omoni, balobaka les hommes passent, les institutions restent. Alors tokosengaki oyo azali wana asala mosala ndenge elongo bani mpo arépondre na besoin ya bacongolais. Besoin ya bacongolais ezali bosolo na makambo wana ndenge ezoleka, toyeba nani asalaki nini. Besoin ya bacongolais ezali bosolo na procès wana mpona koyeba nani asalaki nini. Wana ezali maloba ya bandeko ya ngai te. Bosolo na procès, toyeba nani asalaki nini. Mais toleka mama, natikali kaka na yo ndeko Tonlich. Destitution ya Jean-Marc Kabund, remplacement na lelo ekomi koposer problème. UDPS vraiment divisé, surtout likambo etali remplacement. Un groupe de gens oyo balobi il faut kotika poste wana vacant jusqu'à nouvel ordre. Bamosusu bamoni te politique ya chaise vide wana ezali malamu te, permettre à ce que bato mosusu babénéficie nango. UNC mpe na ngambo moko alobi te, nazotala poste eza ya UDPS te, mais ezali ya cash. Donc soki bacontinue boye, je veux me décider. Est ce que lecture nini okoki kozala nango par rapport à likambo? Il est temps encore de faire cette politique ya chaise vide? Ou encore bato bazoloba bongo, c'est parce qu'ils se disent baperdre déjà poste wana, yango balingi bainfluencer bato nyonso na kati ya lecture wana. Bon, nakoprécise ke nazali moto ya UDPS. Non, lecture na en tant que Voilà, nazopesaka lecture en tant que un acteur politique, un analyste. Au fait, makambo ezosalama na UDPS ezali, nga na koloba bango en terme ya kopesa bango conseil na sens ke UDPS ezali parti au pouvoir lelo. Président de la République oyo azodirige mboka na biso lelo azali moto awuti na UDPS. Alors UDPS azali en coalition na FCC. Na kati ya coalition na bango, FCC ezali kutu initié par FCC te, ezali mutu moko, membre moko ya Lamuka, non, membre moko ya Lamuka oyo asengaki ndeko Jean-Marc Kabund. Pétition, Jean-Jacques Mamba. Voilà, okay. Jean-Jacques Mamba, soki opréféré na cité ye, ye nde moto ainitiaki eloko wana. Asengaki mituna pa ya ndeko na biso Jean-Marc Kabund as'expliquer par rapport ya badéclaration oyo asalaki na Top Congo. Biso so toyebi, soit tolandaka baactualité, tomonaki. Alors biso baye oyo tobande kolandela likambo wana, souhait na biso ezalaki na cadre kaka ya koyeba bosolo, aexpliquer biso, parce que 7 millions oyo ye asitaki ezalaki ebele. Bino moko tozomona avec bacrise nyonso totraverse na mboka, mbongo wana ekoki kosala misala ebele ya mboka. Mais malheureusement, au lieu que esalama ndenge wana, ekotourne ndenge ekotourne. Évidemment, ezalaki na badroit na ye en tant que député, ainitiaki déchéance wana. Totala susu makambo na ndenge ya baindividu te. Moi, je crois que UDPS, soki nalobi ndenge nalobi, nakopesa bango mwa conseil. Na conseil oyo wana kopesa bango, à part makambo ya Jean-Marc Kabund, toyoki mwa banungunungu mpe ezolekaka mingi na kati ya parti wana. Boyokani ezali te entre bango. Président oyo faut kolongola ye, faut korévoquer mutu oyo, po nini oyo statut na biso eza respecté te. Il est temps ke bandeko na biso ya UDPS bakite baindividu, mais batala intérêt ya nation. Poste wana ya premier vice président ezali poste oyo totala république ya bareprésentant ya peuple. Donc nga na kosenga bango base concerter, bayokana très rapidement, bapona motu mosusu oyo azali kaka na même esprit na bango, pour que mosala ya mboka ekende liboso, au lieu que tovivre babiloko nyonso tovivre, ezosala bien mingi te. Je crois que député moko apesaki précision ya likambo etali budget ya congrès moko, alobi ezalaka entre 2 millions, 2 millions 500 000 dollars, donc 7 millions wana. Jusque là esengi koréunir baélément, kotala soki ezalaka bongo. Biso boso na politique, on s'est dit toza kocontinue kofouiller likambo wana. Soki tozwi baélément eke c'est 7 millions, tokozanga te koyisa bino. Mais soki mpe tozwi baélément eke eza 7 millions te, tokotenir bino informé. Disons c'est que azoza la même lecture kendeke torliche ou bien ezopenser autrement. Ndeko Trésor, nga nakanisi te eloko ezoleka lelo na niveau ya UDPS. D'abord, eza normalement cuisine interne na bango. Il y avait possibilité ba résoudre makambo wana na kati ya famille. Mais eloko ezosala pasi, parce que bango différent nyonso bazo étaler yango na place publique, ezo rejeter à un certain moment discrédit quand même na parti wana. UDPS eza parti monene ya mboka oyo. Faut bato oyo bazodirige yango bazala na mwa respect, na mwa considération ya histoire ya parti wana. Komona oyo ezoleka na kati ya UDPS, banungunungu, tout ça ezosala bien mingi te, surtout que lelo UDPS baza na pouvoir. Mais eloko ezodérange nga mingi, nga Luison, c'est que ezali que à chaque fois quand il y a un problème na niveau ya parti na bango, bazoya directement kotirer sur la coalition. Ano coalition faut ekatana, coalition faut ekufa, coalition faut esala boye. Non, ndeko Trésor, coalition oyo biso toza nango lelo, tozovivre en République démocratique du Congo, ezali volonté ya Félix Tshisekedi te, président de la République, bien entendu, non plus volonté ya Joseph Kabila dayeke oyo azofete anniversaire na ye, na souhaité ba bon anniversaire. Ezali volonté ya bango mibale te, ezali volonté ya peuple congolais nde moto aimpose coalition wana. Pourquoi? Parce que na baélection ya le 18 décembre, peuple congolais aponi ndeko Félix Tshisekedi président de la République lelo, d'une part, et de l'autre côté, le même peuple oyo eponaki Félix Tshisekedi na magistrature suprême apesi majorité parlementaire na ka mosusu na FCC. FCC. Ozomona, alors déjà tala coalition yango lelo eza na mwa ba, parce que eza première expérience, mais déjà toza na mwa badifficulté. Or siko entre la coalition na cohabitation, le moindre mal à ce net moment ezali coalition. Soki déjà coalition toza na banini, basoubresaut, tout ça, so toke na cohabitation, peut-être ekozala le pire. Et donc tomeka mpe kotia mwa, nde balobaka, de l'eau na vino na biso, to permettre te kopesa mboka na biso chance, parce que chance oyo, ndeko Trésor, torataki yango na 1960 entre Lumumba na Kasavubu. Bazalaki mpe na kati ya coalition, mais banungunungu na bato ya mitema mabe nde bakokotisa conflit entre Kasavubu na Lumumba. Yango nde place wana nde crise politique ya mboka na biso ebandela. E lelo tozofuta même baconséquence na yango lelo oyo. À mon point de vue, selon ngai bien entendu, coalition oyo toza nango lelo ezokopermettre biso tocimenter démocratie na biso, tosurmonter bien entendu baaléa ya démocratie. C'est cela démocratie aussi. Yo ozwi majorité parlementaire, nga nakomi président de la République te. Ndeko na ngai, mpo na intérêt ya mboka, yaka tosangana mpo totia makanisi ensemble. Nyonso oyo coalition oyo, gagnant aza te, perdant mpe aza te. Donc soki coalition ekoperdre, bato nyonso baza na coalition baperdre. Soki Félix Tshisekedi aréussir mandat na ye, coalition nyonso nde ekoréussir mandat na ye. Mais bandeko na biso ya UDPS peut-être bazocomprendre eloko wana te. Donc ndeko na ngai, tosala effort, to se muer, hein? Na nde balobaka na rang ya bahomme d'État, mpona topermettre coalition oyo lobi epesa barésultat nango na République démocratique du Congo. Merci ndeko Lusion Seki. Qu'est-ce qui se passe na Congo Central? Gouverneur Atou Matubwana, est-ce que Cour constitutionnelle abwaki ye libanda? Est-ce que aza déjà notifié na interprétation ya cour? Tokobeta lisolo elongo na bandeko baza komibenga banotable ya Congo Central. Moi, j'aimerais plus bazala na idée ya la jeunesse ya Congo Central elobi nini na makambo ezoleka, mpo mingi soki otali bato oyo autour ya problème wana, baage na bango eza mwa moke avancé. C'est vrai, baza kaka na tranche d'âge ya 7 à 67 ans wana, mais baza mwa moke avancé. Mais bajeune oyo bazalaka plus liboso, so babengi marche, bango balobi na likambo ya Congo Central. Mais tokende na régie, moi quelques deux éléments, bongo tokozonga, tokota bongo spécialement dossier ya Congo Central. Presse Muyoko, c'est parti. Merci. Je crois que wana bauti kotala eza gouverneur Atou azotambola. Toyebi na Congo toyaka na mwa ndenge moko boso bomoni mokonzi, bomoni eza député président, tozolia te biso awa. Nayebi soki député atambolaka na bazunga biloko akabolaka na bato, mais nakoki ko commenter de ce qui s'est passé. Je crois que bino mo botali baimage, bomoni, botalaki yango mpe mokolo alobi, bomoni nini oyo elekaki. Ndeko Tonglis Tamba, tokɔta sikoyo likambo yango ya Congo Central. Ndenge bolingi kobeta yango, bozomibenga banotable, moi j'aimerais plus bozala roi bajeune balobi nini. Avant tokóma kuna, ya eu confinement ya 3 jours ya ville ya Matadi, mais la population a décrié eloko moko. Je sais pas si vous êtes informé, batekeli bato babadge na 25 000 francs congolais. So batekeli bato babadge ya 25 000 francs congolais, soki bato basombi yango ata 1200, donc il y a une somme importante oyo ekoti na province. Est ce que après on a tenu à informer la population que totekaki autant de badge, tala mbongo ekotaki autant, makambo kosala nango, dispatch nango eza boye boye boye? Est ce que au moins population ezalaki informé ya baretombées ya mbongo nyonso oyo bakotisa na likambo ezali kaka vente ya badge pour les 3 jours ya confinement ya après ya ville ya Matadi? Merci beaucoup, papa journaliste. Je crois que on peut constater quand même attitude na ezokoma encore beaucoup plus sérieuse qu'avant. Soki nakoadopte attitude mosusu, peut-être bato mingi bakozwa ngai na image moko ya motu moko aza sectoriel, oyo aza kaka wana mpona kolobela makambo ya mboka na ye ou ya province na ye. Non, heureusement na émission r tobandi nanu kosala baanalyse de manière générale. Ya mboka ya kolobela et en plus tolobela essentiellement makambo oyo ezoleka na province na biso ke biso tozali kodéplorer. Avant ke na répondre na motuna na yo ou na mituna na yo, nakobanda nanu koloba boye: j'aimerais que to éclairer nanu lanterne à l'opinion oyo ezolanda biso, surtout na niveau ya province, parce que généralement bajeune so bazoleka boye na télévision, ndenge yo obengi biso jeunesse, bakokanisa kende balobaka na Kikongo tozali banati nkutu. Boza banani? Bineti nkutu. Neti nkutu. Porteur de mallette. Quand je dis que bineti nkutu, c'est-à-dire qu'azali porteur ya bamallette ya bamikolo. C'est-à-dire boza ba, non, toloba wana ndenge ya Kinshasa, boza ba pire petit ya pire petit ya bavieux moko boye oyo bazoutiliser bino boya kolobela bato na télévision. Nalingi na souligner eloko wana mpo comprendre ke biso toyali babilenge oyo tobandi politique lelo te. Tozali na droit et na obligation ya koéclairer makambo oyo ezoleka na Congo Central, parce que c'est pas normal. Ndeko Atou Matubuana, permettez nga nabenga ye ndenge wana. Toke nanu ya confinement ya Matadi. Nazoya, parce que ye nde moto azali autorité ya Congo Central. Maire ya Matadi azali. Non, autorité oyo azochapeauter ezali gouverneur déchu ya Congo Central, Atou Matubuana. Makambo oyo ezoleka d'abord ya coronavirus, tozoyoka chaque jour, mikolo nyonso ezoleka. Nauti koapprendre na ntongo tokomi na plus de 190 cas contaminés. Ezobakisama, ezobakisama, ezobakisama. Oyebi mpo wana? Parce que province na biso ezosouffrir na crise ya leadership. Bato mingi peut-être bazokoka koloba yango te. La prise en charge chaque jour, mikolo nyonso ozoleka. Nazoyoka yo, papa journaliste, nazoyoka yo, papa Trésor. États-Unis lelo aza koregorger le nombre le plus élevé ya bapersonnes atteintes na COVID-19. Est-ce que tokoki kolobaka États-Unis azosouffrir na problème ya crise ya leadership pour que ça oyo insinuer directement soki lelo tokomi na plus de 100? Non, s'il vous plaît, oyo insinuer que lelo tokomi na plus de 190 cas ya personnes testées positives na COVID-19 na Congo Central, oyo insinuer yango directement na crise ya leadership. Attachement wana osali wana, osali yango wapi? Na biboya, attachement wana eza dû à quoi? Maladie ezali réelle. Biso moko tobandi koreconnaître maladie wana. C'est la raison pour laquelle eopozaki biso bamituna ya liboso, omonaki totiaki bamasque na biso. Peut-être en passant tokorappeler, parce que tout ça mpe na même responsabilité en tant que baleader mpe ya bajeune wana, ke torappeler nanu population ke bozwa nanu conscience ke maladie effectivement ezali et ezosenga il faut to respecter bageste barrière pour que to éviter maladie wana et se propager davantage. Mais mpona nalakisa yo responsabilité ya motu oyo nauti kotanga ezali nini, touti kotala image, kopermettre nga na brûler baétape te. Ça veut dire que soki toza na possibilité ya koéviter maladie wana, tokoki kosala mpe toéviter yango. Mais ntango yo moko déjà mokonzi ya province, bon, permettez nga naloba yo moko soi-disant mokonzi ya province, ozali kose permettre ya kokabela bato mosolo, ozali kopermettre kosala bamarche oyo ezosangisa bato ebele, est ce que wana ezali koéviter maladie ou bien ezali kopermettre ke maladie ekola? Soki maladie ezokola yango moko na ndenge ke bato base contaminer de manière positive, on est d'accord. Donc ezokozwama na légèreté moko ya kosakana te. Yango moto esala ke il faut d'abord oleke tos'attaquer na bacause, tos'attaquer na bacause, mais tos'attaquer d'abord na mutu oyo azali responsable ya makambo oyo ezoleka. Ça veut dire que souffrance toza nango lelo na Congo Central, c'est pourquoi omoni ke totelemi, tobandi d'abord par kodéplorer. Tolobi so ozokabela bato bambongo, est ce que kokabela bato mbongo ekopermettre ce que COVID? Eloko wana yango tobandaki kocondamner. Kende lelo na Matadi, ndeko Trésor, ou na Congo Central de manière générale, le gouverneur oyo aza wana babengaki déjà maboko banque. C'est-à-dire que sont des pratiques sale oyo biso tobandaki kocondamner. Totelemela makambo oyo eza mbala liboso te tolobela yango na télévision. Mais ntango tomoni baimage oyo tomoni, tocontinue ke tocomprendre ke mutu azali toujours kokoba na mabe. Alors soki biso totelemi te pour ke todénoncer makambo oyo ezoleka na province na biso te, tokozala risque tozala bato oyo toza bacomplice et tokorisquer tozala bato oyo tozocontribuer na mabe. Yango ozomona ke problème toza nango lelo na Congo Central avec la maladie, bien entendu, c'est d'abord Matubuana. Nazozongela oyo, ndeko Tamba Torlus. Disons ce que. Je sais que je comprends que ndeko Tamba kimi na ye likambo wana ya COVID-19, likambo ya confinement ya ville ya Matadi, les 25 000 fois basengaki na population. Moi, j'aimerais me mettre à la place de la population. Déjà, le train de vie ya bato lelo oyo eza mwa pasi. La population a du mal à nouer le début de la journée. Nani kosenga na bato 25 000 francs mpona baza na accessibilité na kati ya ville ya Matadi pendant les 3 jours ya confinement? Eza mwa ebele, bato ebele badécret. Est ce que après paiement ya babadge wana, la mairie est revenue vers la population koyebisa na bango: ya on a vendu autant de badges, il y a eu ça comme somme ekoteli biso, tala dispatch nango ekosalema boyeboye? Est ce que il y a eu likambo wana, restitution auprès ya population? C'est ça ma question. Eza te totikala na tout. C'est ça ma question. Au moins, la mairie est gérée par quelqu'un, donc Atou Matubuana azali maire ya ville ya Matadi te. Merci beaucoup, ndeko Trésor. Je pense que il faut tozala très rationnel quand nous répondons surtout à ces genres de questions. Na oloba nini? Tu sais, la COVID-19 aujourd'hui, c'est une réalité. Mutu moko akowanga nango aza te, parce que tozomona nde makambo ezo évoluer. Mais nga, luzo sais que, ndeko Trésor, j'ai été le premier ya kointerpeller le gouvernement provincial ya Congo Central. J'ai été le premier. Pourquoi? C'est parce que heure maladie eza déclaré awa na Kinshasa le 10 mars. Le 8. C'était le 8 mars, voilà. Badéclaré yango awa na Kinshasa, baleader babandaki kosala moi sensibilisation, ainsi de suite. Mais moi, je me suis intéressé d'abord au niveau de ma province. Pourquoi? Parce que province ya Congo Central ezali province voisine, nous sommes à deux pas de Kinshasa, omoni. Et par rapport à cela, il fallait déjà le gouvernement provincial ya Congo Central ezwa badisposition mpona kopréserver population. Awa na Kinshasa, banombre ya bacontamination ezokomata, ezokomata, mais pendant tout ce temps, le gouverneur et son gouvernement provincial, aucune initiative, aucune. J'étais en train de déplorer ça dans le cas na ba télévision ebele bayebi. J'étais en train de déplorer cette léthargie, omona. Donc comme si bato moko baa na vision te. Maladie eza wana, eza réel. Kinshasa ebouge awa, ah, coronavirus, tout ça, confinement de Kinshasa, mais biso na kati ya province, eloko moko te. Eloko kaka tobandi remarquer, ndeko Atou Matubuana, comme si ye moko akomaki contrôleur. Tantôt tokomona ye awa na nini, na péage ya Kazangulu, tantôt bomona ye na Matadi. Et pendant tout ce temps, azotambola na population. Heureusement, baimage eza preuve à l'appui. Donc kaka na population, azozwa ata bamesure moko te. Oyebi sikoyo, ndeko Trésor, qu'est-ce qui va se passer le 27 avril? Nde baye kodéclarer le premier contaminé na Matadi, bazalaki bango mibale. Alors na baexplication, fallait bapesa biso traçabilité ya bacontaminé wana. Bazalaki mibale, batambolaki, bautaki wapi, balekaki wapi, bakomi na ville ya Matadi ndenge nini, mpo basala traçabilité, bayeba mpe komettre en quarantaine baplace nyonso oyo bango balekaki. Mais oyebi, gouverneur na ministre na ye ya provincial, eloko bayebisaki biso: non, c'est juste une contamination locale, alors que maladie ezalaki nano te na province. Alors par rapport Soki ezalaki local, donc bango bazwaki yango mpe bamutu moko kaka na Voilà, kaka na province. Et comme ils étaient incapables de nous faire la traçabilité, ekotisaki mwa flou na kati ya mémoire ya population. Yango omonaki heure balance confinement Ya Matadi. Ya Matadi, ya ville ya Matadi, heure balance yango, biso toyebisi bango: non, c'est pas comme ça que bokosala makambo. Il y avait d'abord des préalables. Préalable ezalaki nini? Kosolliciter concours ya baleader ya proximité. Baleader ya proximité baya banani? Baye bajeune oyo bafandaka na population, bafandaka na bamama ya ndunda, bamama batekaka manioko na wenze ya Nzanza, bamama batekaka na Mpwadu, bamama batekaka na Minkondo, un peu partout na kati ya ville. Il fallait kosolola baleader wana. Bango soki bakei, balingaki bazala na facilité ya kosensibiliser bamama wana, ya kosensibiliser population oyo ya suka kuna, mpo bacomprendre réalité ya maladie wana. Eloko basalaki te, erreur basalaki yango wana ya liboso, préalable ya liboso barataki yango wana. Ya mibale, le gouverneur et son gouvernement provincial étaient incapables ya kocommuniquer suffisamment par rapport à maladie wana. Sikoyo na Matadi, bacomprendre: ah, maladie oyo, est ce que comme si ekomi cope na bango, alors que la maladie existe bel et bien. Mais est-il que bango bazalaki incapable ya kosala bapréalable wana? Aire balance confinement, oyebi makambo elekaki na nini, na Mvwani? Qu'est-ce qui s'est passé? Une minute, soki ça, qu'est-ce qui s'est passé? Mais le gouverneur a été chahuté na Matadi, na Mvwadu, tout comme na stade. Population etelemi, babi non, eza cope na yo. Donc gouvernement barespectaki na bango. Barespectaki te. Yango nga nasalaki analyse après 3 jours ya analyse ya confinement. Soki bango baresisaki, nombre de contaminés elingi ekita ou elingi ezala stable. Mais baconfine ville ya Matadi, il y avait 110, 112 contaminés. Après confinement ya Matadi, lelo toza na plus de 190 contaminé na niveau ya Matadi. Donc confinement wana eservir na eloko te, ezalaki juste mpona baracketter population. Oyebi ke no outi olobela mambo makaro, nalobeli yango te. Makaro bazoteka yango na 25 000 francs, alors que population azovivre en dessin 1 dollar par jour, mais yo ozosenga ye 25 000 francs. Le gouverneur de chi, monsieur Atou Matubwana, après bainterpellé ye, ake koloba ononga nayebaki te, et puis napekisi maire de la ville azwa susu ba 25 000 francs te. Totuni maire de la ville, mbongo wana azwaki ya bamakaron atekaki ekei wapi? Ezali mbongo ya population e biso toza baleader, toza na besoin aexpliquer biso mbongo wana ekendaki wapi. Merci Luison Seke. Mikolo ezalaka totuni yo mokanda décision, keba, bapièce eza kobima. Oyo omona pièce ebimi, bato bakomi na makasi na koboya. Tokɔta nano mpe na eloko oyo bino bozosalela gymnastique ebele ebele, démarche nyonso bosala, bamona bino na gauche, bamona bino na droite. Est ce que démarche oyo bozosala na karata tika na yo, ndeko Lison, eza kaka bomona ke lobi l'actuel gouverneur ya Congo Central, monsieur Atou Matubwana, aza te, remplacé par une autre personne, ou bien bozosala démarche moko pour l'intérêt de la province? Est ce que l'intérêt de la personne ezali plutôt l'intérêt de la province ezali autour de la personne de monsieur Atou Matubwana, ou encore c'est le bien-être de la population? Merci beaucoup, ndeko Trésor. Je pense que nous devons rester rationnels. Toloba mambo ya bosolo awa, eza bosolo, bosolo na politique, parce que population aza na besoin ayeba réellement vérité. Nga Luison Seke nazali na problème particulier na ndeko Atou Matubwana te, parce que ndeko Atou Matubwana aza un de ne Congo oyo toza na ye, naa na problème particulier na ye te. Mais problème eza nini, ndeko Trésor? Makambo oyo nyonso ozomona na kati ya Congo Central ebandi le 25 août 2019, scandale oyo boyokaka ke non, Mimi Gate, mama Mimi, ainsi de suite. Boyebi yango, on ne va pas revenir là-dessus. Mais seulement socle ou encore racine ya baproblème nyonso toza nango lelo euti wana. Na kati wana mpe, ntango ebandaki le 25 wana, ezalaki Atou azalaki te, le gouverneur Atou Matubwana azalaki te, ezalaki Justin. Heureusement, ndeko Trésor, le vice gouverneur. Biso tolobaka en l'air te. Et puis mamimi, donc na kati wana, tina ndenge baagent sécurité bayaki, baagent baservice ya sécurité, renseignement, gouverneur Atou Matubwana azalaki. Heureusement, ndeko Trésor, tosi toleka étape wana, parce que traçabilité esalamaki, baenquête esalamaki. Ere bakangi vice gouverneur, bomonaki na monoko ye moko vice gouverneur alobi ke non, je me suis fait piéger. Par qui? Par mon titulaire. Acitaki même kombo. Alors biso, au premier vie, totali boyebi qu'est-ce qui se passe au niveau de notre province. Mbala moko président ya assemblée provinciale, l'honorable président Anatole Matosila, avait initié des enquêtes. Parquet susu initiaki baenquête na niveau ya province e baenquête wana nyonso, résultat eke à l'unanimité, nani commanditaire? Eza ndeko Atou Matubwana. Yango omonaki même aire procureur général près la Cour de cassation asali réquisitoire na ye, apointaki ndeko Atou Matubwana comme commanditaire ya mambo nyonso oyo elekaki na province na biso. Mais c'est-à-dire, ndeko Trésor, je sais qu'on va en arriver, mais seulement ere bapointe ye nde commanditaire, assemblée provinciale azalaki na logique to trouver solution à l'amiable entre nous les Nekongo. Yango proverbe oyo elobaka: le linge sale se lave en famille. Assemblée provinciale azalaki na logique wana, mais ndeko Atou Matubwana étant malhonnête vis-à-vis ya badéputé provinciaux, vis-à-vis ya président trop chargé, hein? Non, c'est à dire que mais tozo démontrer yango awa. Vas-y, c'est trop chargé. Non, on est en train de démontrer. Bafaits nde ezodémontrer yango. Heureusement, on n'est pas venu comme ça. Nous avons la note explicative. Il y a situation, il y a crise ya Congo Central, place ebandeli na esika tokomi lelo. Tozolobela arrêt ya Cour constitutionnelle et donc tokosalela yo traçabilité nyonso wana, mais seulement nalakisi yo socle ya crise toza nango lelo, place crise wana ewuti e ndenge nini biso tozo koinitier consultation ya notabilité nyonso ya Congo Central mpona totrouver complètement solution na problème wana. Nazongela ndeko Lison, ndeko Torlich. Koyoka ndeko Lison, problème ebandi na dossier ya mama Mimi. Bato mingi babengaka affaire mama Mimi. Problème ebandi wana, mais na kati ya dossier wana, na video bato nyonso bamona, Atou Matubuana azala te. Ndeko Lison apesi baexplication na ye. Atou Matubuana azala te. Alobi oyo même ye vice gouverneur acitaki titulaire na ye, mais biso nyonso tomonaki mpe vice gouverneur lokola enfant prodige, azongi kolelaki koyamba titulaire na ye, kolela, azolela: "Limbisa ngai mbuta, limbisa ngai mbuta, naza kaka leki na yo." Aleli. Mais lelo oyo bino nyonso bobosani Justin Lwemba oyo azali nœud du problème. Bokoma kopointer kaka Atou Matubuana, mais ezomona lokola eza acharnement contre la personne d'Atou. Justin Lwemba oyo bato nyonso bamonaki boye na télévision, na baréseaux sociaux, bato nyonso bamonaki boye, aza oublié pratiquement na kati ya dossier. Est ce que oyo eza te acharnement contre la personne de monsieur Atou, ou encore bino bilenge boye apesa bino kota moko boye te, yango bozosala makambo nyonso oyo? Ndeko Trésor, nabotami na Congo Central, nakoli na Congo Central, nayebi province na ngai. Atou Matubuana avec son système, bango neti bayeli biso division. Lelo tokoma kobeta masolo ya cataracte, ya bas-fleuve na ya Lukaya. Toyebi na culture na biso Congo, torespectaka toujours. Bas-fleuve, cataracte, Lukaya ezalaki avant Atou azala. Nazoya. Toza na culture na biso mo tobengaka makuku matatu, tolobaka kaka bomoko. Opose nga lelo question oyo, ozomona lokola acharnement envers la personne ya Atou Matubuana, mais province na biso ebandi kobeba na baconflit te kobanda Matubuana, ebandi kobeba na gouverneur oyo dont Matubuana azalaki vice na ye. Matubuana oyo toyolobela lelo azali moto oyo akoti aux affaires lelo te. Azalaka nanu vice gouverneur ya feu Mbadu, que son âme repose en paix. E bango nde bato bayeli biso politike oyo ke bato bayaka na batelevizio, balobelaka bakonzi, batiraka bakonzi. Tomona mpe avant bango le patriarche Mbatshi Mbacha, le gouverneur compétent du Congo Central que je salue en passant. Makambo ezalaka te po bakolobaka no na ntango Mbatshi Mbacha batelevizio ezalaki te. Baprovince ezalaki na vie courante tovivaka. Ndeko Trésor, baproblème ezangaka te, mais baproblème ezalaki na forme oyo te. Baproblème ebandi kos'accentuer, c'est parce que tozwi bagouverneur oyo lelo bazali na qualité te ya kodiriger province. Pourquoi nalobi ndenge wana? Awuti kolobela awa likambo ya crise oyo ezali koperdurer na province na biso ya Congo Central. Eloko oyo ezali note explicative sur la crise politique dans la province du Congo Central. Note explicative oyo, ndeko Trésor, soki okoti na mozindo nango, et je vous signale que même le président de la République oyo peut-être aux occasions kolanda biso na émission oyo aza nango, ayebi po déroulement ya likambo nyonso auti koexpliquer yo ya bamimi gate ti nyonso ndenge esalama na déchéance na ye ezali na kati ya toute une commission que président de la République asengaka mpona kostatuer likambo oyo. Bapesaki ye compte rendu nango. Tozocontinuer kozela exécution na ye, président de la République, parce que maintenant il y a un grand désordre oyo ezali korégner na kati ya province na biso. Donc ndeko Atou Matubuana, ndenge ndeko Lusion auti koloba, toza na acharnement na ye te. C'est notre frère, c'est notre grand frère. Toza na problème na ye à titre personnel te, mais biso tozali koréclamer ke fonction ya gouverneur ya Congo Central ezali fonction moko prestigieuse, c'est-à-dire que gouverneur aza wana eza mpona kolandela bien-être ya population ya oyo bavotaki mpo na ye, oyo bapesaki ye mandat adirige bango. Au lieu ke asalela biso bamisala oyo biso population tosengi ye, soki lelo tozo retenir na une année et demi toza nango ya règne ya Matubuana, résultat nango eza kaka mambo mimigete. Ngai nayebi te, ndeko Trésor, soki yo oza na information awa okopesa yango, kotuna nga mituna. Soki jusque là, depuis ndeko Matubuana azali na kati ya province, soki tokomona ye ata 1 mètre moko ya nzela oyo asali. Gestion zéro. Bafonctionnaire bafutamaka te, badéputé bafutamaka te. Les plus graves, même baministre na ye moko bafutama te, bana 8 mois impayement. Est ce que mutu ya ndenge wana oza na mposa topesa ye 10 ans? Ozolinga province wana okuta bato nyonso si bakufa. Soki biso baye oyo totelemi te, tozodéplorer babiloko oyo te, bolingi bataxer biso na banani? Bato mingi bakokanisaka eno Bakongo lelo bakomi kaka koleka na télévision, bakomi kobundana. C'est parce que toza na badirigeant moko irresponsable. Napesa exemple moko rapidement. Eloko oyo esalaka biso Bakongo mpasi, zela. Est ce que okoki kocomprendre que biso Bakongo, c'est pour la première fois tomona eloko wana? Oyebi histoire parce que ozali journaliste ya monene ya mboka oyo, que gouverneur ya province akufi. Je parle de Jacques Mbadu oyo azalaki titulaire ya Matubwana. Na kati ya province bato bazosepela, bato bazobina. Est ce que bozomona danger wana? Et même ye moko lelo Matubwana, peut-être pour ton information, balapidaki ye nani na Kimpese. Ta baniveau tokomi ke gouverneur azoleka na cortège na ye, population bazowolola yo, bazobamba yo mabanga. Nazoyeba te eloko nini bakonzi na biso na niveau ya likolo bazozela pour ke bazwa solution mpo batia kimia na kati ya province wana. Kimia ekozonga na province wana aussi longtemps ke bamibeko ekozala appliqué. Bazwi Matubwana, batie ye mopanzi, bazwi gouverneur oyo azali rassembleur, gouverneur akotia kimia pour que province etambola liboso. Mais soki tolobi totalela kaka ndeko Matubwana, je vous dis, il y a rien qui va marcher dans cette province et nous n'aurons que nos yeux pour pleurer. Tokende maleme maleme na suka. Naotikela bino question moko, après tozonga na régie, tozwa quelques éléments. Depuis bobandi bagymnastique na bino oyo, depuis bobandi badémarche oyo, quelles sont les notabilités oyo bino bomoni déjà et quelles sont les solutions oyo boproposé pour permettre à ce que province stabilité ezonga et puis relance économique, bien sûr, eya? Depuis bobandi bagymnastique na bino, borépondre na question wana. Tokende oyo na régie, bongo tokozonga. La réponse nango nde kopermettre totala niveau ya discipline na ya série boza nango na kati ya engagement na bino. C'est parti. Vital Kamerhe est vilipendé et humilié dans la rue par l'UDPS, les qualifiant de voleurs, de Judas. Invité au parquet, Vital Kamerhe est accusé de détournement de fonds publics, de corruption, de rétrocommission et d'enrichissement illicite. Tombé dans les filets, il est mis au frais dans la prison centrale de Makala. Dossier en cours au tribunal de la Gombe et bientôt il y aura des audiences publiques. C'est le Conseil supérieur de la magistrature, selon l'article 82 de la Constitution, qui a proposé à M. Félix Tshilombo comme président de la République des magistrats du siège et du parquet nommés dernièrement. La machine est en marche. Il fallait rassembler au préalable tous les éléments. Comme ce sont eux qui contrôlent la justice, ils ont activé et mis tous les moyens en vue de réunir les infractions pour déclencher l'opération. Le premier dossier à leur disposition étant de finir le programme d'urgence de 100 jours. C'est une bombe d'oxygène qui va exploser bientôt. Dossier historique en République démocratique du Congo de voir pour la première fois un président de la République à la barre. Pour ce faire, comme premier objectif, le FCC veut faire taire tous les partenaires de Félix Tshilombo qui lui font pression de se débarrasser des Kabilistes. En deuxième objectif, le FCC a décidé de faire taire l'UDPS et la famille Tshisekedi dans la scène politique, ainsi que leur discours de 37 ans de lutte pour un état de droit avec leur slogan. La République démocratique du Congo, à l'instar du monde entier, est frappée par la pandémie de la Covid-19. Pour protéger les enseignants et les écoliers contre la pandémie, dans les cas confirmés avoisinaient les 300 personnes, le gouvernement de la République avait pris la mesure de la fermeture des établissements tant publics que privés sur toute l'étendue du territoire national. La coordination des établissements publics conventionnés catholiques de Kinshasa a pris la résolution d'utiliser l'enseignement à distance interactive en ligne avec la plateforme éducationnelle eclasserdc.com. Chef d'établissement a encouragé les élèves à pouvoir s'inscrire nombreux en ligne pour cet apprentissage-là, qui est essentiellement en leur faveur. Les parents savent aussi que l'enfant ne peut pas rester comme ça. La nature a horreur du vide. S'il reste indéfiniment à ne rien faire, il y a tous les risques que le théâtre, la musique, ainsi de suite, la prennent le dessus. Nous avons voulu aller rejoindre l'enfant dans son téléphone-là. Voilà. Tous les élèves, je n'ai pas la prétention de les dire, mais je sais que plusieurs élèves sont déjà intéressés à travers les sollicitations de leurs parents. Plusieurs élèves y travaillent. Eclasserdc.com n'a pas pour vocation d'inventer l'école, mais plutôt de la ramener à domicile pour continuer les apprentissages de qualité dans un environnement sûr et protégé pour toutes les parties prenantes de l'éducation, gouvernement, école, enseignants, parents, élèves et autres partenaires dans le contexte de la Covid-19 et de toute période trouble. Vous massivement dès à présent pour continuer à suivre vos cours comme à l'école. Merci, je crois que tozokende malembe malembe na suka émission. Merci na apprécier Muyoko. Sala nyonso me nzoto kosimba te, sakana na nyonso le maestro. Merci na bino, bozali ebele, boza kolanda biso na Congo Central, sika botie TV moko, bato ebele, bandeko ya Maniema badéclarer babi nayebisa sango atangaka baprovince nyonso, batangaka Maniema te. Bachef coutumier babengi ngai, bandeko ya Maniema botie mpe TV moko, bato ebele ebele. Merci na bino mpo ete bozali ebele. Soki nabosani bainvité, barappeler ngai na suka émission. Naza na cadeau spécial mpona bajumeau Joseph Kabila na honorable Jeannette Kabila. Donc Joseph Kabila, le sénateur à vie, le tout premier sénateur à vie ya République démocratique du Congo, na dada Jeannette Kabila. Donc na cadeau moko mpona bango spécialement. Boso na produit bapesa bango cadeau moko mpona anniversaire na bango ya lelo. Bon anniversaire na Eli Okesi oyo mpe afetaki anniversaire na ye mokolo ya lobi. Ndeko na nga Tamba, nazonga na yo. Question natunaki bino yango wana: quel c'est le notable oyo bino bokutani na bango na bandeli et basolution nini bopropose jusque là? Mpo soki eza kaka o mutu boye akende, mutu boye asala boye, mais bopropose basolution moko durable te ekopermettre à ce que province edécolle. Selon bino, bokosala eloko moko te, mpo après mutu wana tokozonga kaka na même case de départ. Banotable nini bokutani na bango et puis quelles sont les solutions na banotable nazokoma? Motuna moko kitoko makasi, parce que yango nde moto ezolakisa ke toye kosala kija lelo te, mais tozali na kati ya bastructure, tozolandela likambo oyo de manière minutieuse pour epermettre que cette fois-ci province ait trouvé solution. Peut-être omona ye ngai okanisi ke ndenge napesaki papa Mbachi. Non, napesaki papa Mbachi mbote. Mpo na nini? Parce que jusque là, selon ngai, azali le dernier gouverneur oyo asangisaki banekongo, parce que problème oyo tozosouffrir nango lelo ezali division après ye. C'est lui qui s'excuse, s'accuse. Non, continuez. Voilà, ça veut dire non, c'est ce qui était enge elakisaki. Non, voilà, obwaki. Non, naza na mpona kobwaka bato bamabanga te, mais ezali mpona kociter banotable ndenge yo olobi. En passant, pour que likambo oyo bango nanu bien, faut que non na assemblée délibérante ya province. Première institution ya assemblée provinciale. Ezali dirigé par les docteurs, le président docteur Matusila. Ye nde moto azalaki na fond d'abord à la tête ya makambo oyo. Biso, en tant que des jeunes notables ya Congo Central, tomonaki ye, tomonaka ye, tosololaka na ye e toyebi ke bitumba oyo ezali bitumba ya balabala te, parce que jusque là ndeko Matubwana azalaki déchu na assemblée provinciale ya Congo Central. Oyo azozela ti lelo cour a notifié. Non, voilà, tozela cour peut-être ndenge olobi a notifié. Na bitumba oyo toyei kobunda yango na bahonorable Mpwela, que je salue en passant. Fabrice Puela. Bitumba oyo toyei kobunda yango na honorable Neli Mwinga. Bitumba oyo tozali kobunda yango na Fuma Bangunza oyo yambaki lobi. Au fait, soki on se permettre ya kociter bato nyonso na kati ya province, vous allez vous rendre compte que classe politique nyonso ya Congo Central ekosila. C'est parce que makambo tovivre na province ezali nango susu makambo moko personnel te, mais ekomi makambo moko collectif. Alors yango ozomonaka biso tozolinga te Atou Matubuana tolongola ye na basentiment na biso, na bahumeur na biso. Nous avons assisté na motion oyo esalamaki na Bilolo, oyo elongolaki ndeko Matubuana. Mais il y a beaucoup de gens qui se sont posé la question de savoir que non, voilà, déchéance wana ezalaki entaché. Est-ce que la procédure a été Nazoya, ezalaki entaché na ezalaki entaché na bairrégularité ebele, ndenge outi koloba wana, ndenge commun des mortels mosusu mpe bakoki kosemiposer baquestion par rapport ya badéclaration tapageuse toyokaki na bandeko ya Matubuana. Mais ndeko, tozali na mboka ya mibeko. Mibeko elobi boye: soki lelo ozali gouverneur ya province, eloko oyo ezali problème moko typiquement Congo Central te, soki baye oyo baponaki yo, autrement dit badéputé provinciaux, bazali susu na confiance na yo te, balongoli yo confiance. Soki omoni lolenge oyo balongoleli yo confiance ezali korespecter procédure ya mibeko te, okoki komisala mibeko yo moko te. Donc une façon koloba ke acte ya déchéance wana, ndeko Matubuana azolanda biso, ayebi atakango na justice te. Il a voulu se faire justice? Non. Mibeko nde sikoyo ekei normalement. Yango kaka même problème oyo ememi biso ntina Cour constitutionnelle, parce que likambo wana ekomaki na baconfusion ebele. Pire encore, place toregretaki mingi, il y a encore des députés oyo nakosenga ke napesa bango quand même respect, parce que bazali baélu du peuple, mais jusque là badéputé oyo bazocomprendre nano te le vrai intérêt du peuple. Bamindimi na bango bamikitisa ke baacte na bango ekomaka juge na tribunal de paix ya Matadi. Quelle connerie! Bon, maintenant Cour suprême, plutôt Cour constitutionnelle ya mboka, au fait azali likolo même ya mokonzi ya mboka. Eloko bandeko ya Matubuana bazoyeba te, arrêt wana ezali kaka interprétation te. Sinon te tokoki kokomisa cour, tomekaka koréfléchir rapidement. Lelo tozokokana te sur Olobi arrêt ya cour ezali kaka interprétation te? Mais oui. Bongo eza suni? Non, ezali kaka interprétation unique te. C'est-à-dire quoi? Eza lokola neti ngai na yo na article moko tozali koyokana te nani moto aza na vérité. Je crois que basalaki interprétation ya cour mpona article 147. 147. Voilà. Oui, alinéa 2. Voilà, ezali lokola ngai na yo, Trésor, tozali koyokana te. Bamibeko nyonso tokei, ezali na mwa conflit, ezali quelque part. Toke na Cour constitutionnelle mpo ye moto asukisi, nasukisa likambo wana, zela, asukisa likambo wana. Ye moto akataka makambo nyonso. R akati, apesi raison na assemblée provinciale. Soki apesi raison na assemblée provinciale, ça veut simplement dire, so toza bato ya mayele, ke déchéance ya Atou Matubuana ekomi authentique. Alors comme ekomi authentique, logiquement ndeko Matubuana, makambo tokosala, tokosala yango susu te. Na minute oyo biso toyebi ke ndeko Matubuana azali déjà gouverneur démissionnaire. Yango moni soki ozotanga mingi na baréseau, nakomi kobenga ye déjà ex gouverneur ya Congo Central, parce que maintenant il faut baélection mosusu esalama. Na baélection wana, yango nde mutu ekobenda biso bakongo tovanda autour d'une même table. Babiloko oyo nyonso tovivre yango lisusu te. Toluka bakonzi oyo bazali digne, Ndeko capable ya kodiriger province wana. Ndeko, nayoki yo. Ndeko Tamba, nkombo wana mpe Tamba, oza frère ya Papi Tamba? Ozotika susu tan te. Donc Papi Tamba, donc ça dit Papi Tamba atakaka bato makasi. Ozotika susu tan te wana, oza frère ya Papi Tamba? Non, awa toyobela mambo famille te, toyobela makambo ya province. Merci. Parce que soki okotisi na makambo ya famille, okoki komona. Ndeko. Non, Papi boye, Papi, non, non, awa ezali makambo ya province. Napesa yo ndingisa. Ndeko. Nalingi napesa yo ndingisa. Papi Tamba oyo otangi azalaki moko na procès ya 100 jours, makambo osala bamona yango na Non, mais landa ngai, bato bazolanda mpo ndenge likambo oyo ezali. Pose question. Zela, nazongela. Non, permettez-moi, parce que lumière oyo nazozongela yo. Na politique ezali balobelaka makambo oyo etali mboka. Ndeko Tamba, nazozongela. Ndeko Tonlis Tamba, nazozongela. Ndeko Lison Seke, arrêt ya Cour constitutionnelle ezalaki, ezali plutôt mpona interprétation par rapport à l'article 147 alinéa D. Mais depuis interprété, depuis Cour constitutionnelle a interprété. Article wana, jusque là le gouverneur ya Congo Central, Atou Matubuana, nano aza notifié te. Or selon la procédure, il faut azala notifié. Akozala, je crois, si j'ai bonne mémoire, na 48 heures. Soki arrêt eza na faveur na ye te, akozala 48 heures mpona kodépose démission na ye auprès ya chef d'État. Mais baexercice nyonso bozosala, soki réellement ke arrêt ya cour eza na avantage na bino, boyi bovanda calme, bozala na bino kimia, bozala ce que gouverneur azala notifié et puis akoprésente démission na ye auprès ya chef de l'État. Exercice nyonso bozosala, problème ezo se pose na place nini? Mpo bolobi arrêt ya cour eza na avantage na bino. Merci beaucoup, ndeko Trésor. Je pense que tikilanga moi quelques minutes na éclairer opinion, parce que population, opinion aza na besoin ya bosolo. Nazo renvoyer d'abord bajuriste, parce que moi confusion mpe ekoti mingi. Oza juriste? Naza politologue. Toévolue mpe na domaine wana mingi. Mais seulement, ndeko Trésor, qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Nous avons un problème d'interprétation. Bainterprétation mosusu ekomi erronée et interprétation mpe ekomi kosalama selon bacamp politique. Soki naza motu ya X, soki naza motu ya Y, soki naza motu ya Z, nazosala interprétation par rapport ya baintérêt na ngai. Mais seulement la province du Congo Central a un problème ya justice, ndeko Trésor. Justice ndenge nini? Nakorappeler principe moko. Nani, un écrivain, un grand écrivain, un philosophe, Montesquieu. Voilà, Montesquieu aloba boye na ouvrage na ye Esprit des lois. Aloba boye: l'homme est un être défaillant et pour éviter que c'est l'homme qui est défaillant de basculer à tout moment dans le mal, il faut lui créer comment, hein, des garde-fous. Selon Esprit des lois ya Montesquieu, les garde-fous, ce sont des lois. Tout à fait d'accord. Omoni pourquoi apesaki principe wana? Parce que avant état de droit oyo mokonzi ya mboka, bien entendu, aza kolobela de temps en temps, à chaque fois, tout ça, ainsi de suite, il faut tokende na état de droit. Avant état de droit, tozalaki na état nature. Et na kati ya état nature, la force, oyebi récitation wana, le loup et l'agneau, la raison du plus fort est comment, hein? Toujours meilleur. Ezalaki principe oyo ebandaki koexiste na état nature, c'était la force. Donc soki nga naleki Trésor na force, nakoya mpe na plateau na yo, nazwi bamicro na yo, nake nango. Mais lelo oyo, après Montesquieu na baauteur ebele juridique, bajuriste bakocontredire nga te, toke sikoyo na logique ya état de droit. Dans un état de droit, la force reste à la loi. Ozala Trésor, ozala nani, ozala nani, même mokonzi ya mboka azali likolo ya mibeko te. Et le problème que nous sommes en train de vivre au niveau du Congo Central, nous avons un gouverneur qui a été déchu de ses fonctions par l'Assemblée provinciale, conformément à l'article 180, 498, 198 de notre constitution. Constitution oyo moko oyo biso tozosalela. Le gouverneur a été déchu. Peu importe la procédure, même peu si importe des des irrégularités, le législateur était prudent. La procédure, wana, s'il y a vice de procédure, s'il y a des irrégularités, bapesi na concerné possibilité ya kosala recours, possibilité ya kosaisir justice en dehors 14 jours. Mais sikoyo makambo nini elekaki après déchéance ya ndeko Atou Matubuana? Amimonaki ke non, nga naza au-dessus ya mibeko, nakoki kokende kosaisir bacours et tribunaux te. Naza Atou Matubuana, je suis l'homme le plus fort du Congo Central, loi eza na se na ngai, nakomarcher sur la loi. C'est le problème que nous avons aujourd'hui par rapport ya arrêt ya Cour constitutionnelle. Ndeko na ngai, faut te préciser une chose. Nayebi ke nazosukisa wana, nazosukisa. Constitution oyo ozomona toza yango lelo, au-delà ya kozala architecture juridique, ezali mpe un accord de paix. Un accord de paix, oyebi, mpo tozwa constitution oyo, batractation ezalaki, tokende Sun City, tozonga boye, tout ça, ainsi de suite, ti toya koadopte yango. Ezalaki que mpo tokende sikoyo na un véritable état de droit, torespecte mibeko, mibeko nde edirige mboka, mpo mibeko eyelevaka nation. Tozosenga na mokonzi ya mboka, celui le garant, le président de la... Non, mais otika na une minute, tikanga na peso moto. Voilà. Bokosenga so na mokonzi ya mboka ndenge osala ota yayi. Interprétation ya Cour constitutionnelle par rapport ya dossier Congo Central, bokosenga na mokonzi ya mboka, bozela Atou Matubuana, le gouverneur, azala notifié. Après, makambo kotambola calme. Bosala makambo ya osenga na mokonzi ya mboka, chef de l'État na biso, makambo ekozonga logique ya makambo olobi te. Non, nalobi boye, ndeko Trésor, na osisa wana, nayebi nous sommes dans une logique oyo état de droit faut ezala respecté. Gouverneur déchu, monsieur Atou Matubuana, vous savez, il a été déchu quand? C'est depuis le 4 décembre 2019. Ezalaki mokonzi ya mboka a institué commission interministérielle oyo Excellence Tunda ya Kasende abandaki kopilote. Pourquoi a instituaki commission wana? C'est par rapport ya baproblème oyo ebandi oleka na baprovince. Il y avait quatre provinces qui avaient des problèmes: province ya Ituri avec Jean Manissa, province ya Haut-Lomami, province ya Sankuru et la province du Congo Central. Et Bamanisa azalaki na avantage moko. Ere badestitue ye, Bamanisa amoni ke ah, irrégularité ezalaki, nakende na cours et tribunaux. Bamanisa a été réhabilité de ses fonctions, lelo azosala. Mais ezela, ndeko na ngai, nazosilisa wana. Na Sankuru, ere badéchoir ye, le gouverneur aza awa na Kinshasa. Stéphane Mukumani. Stéphane Mukumani aza awa na Kinshasa. Il y a un intérimaire là-bas. Na Haut-Lomami mpe ndenge moko, il y a un intérimaire là-bas. Mais na Congo Central, biso population, place tomonaki keno y avait biloko moko tosepelaki te, bainterpelle, basuspendre Atou Matubuana. À l'époque, moto azosala intérim ya premier vice premier ministre, ministre intérieur, ezalaki Basile Olongo. Asuspendre ye en attendant baenquête ye econtinue. Atou Matubuana azalaki na Kinshasa awa, batie intérimaire. Intérimaire azosala. Tolamuka kaka butu moko boye, ono Atou Matubuana réhabilité. Réhabilitation moko mystérieuse, toyebi place euta te. Et c'est le seul gouverneur na trois oyo baza na problème, c'est le seul oyo azalaki destitué mais qui continue à fonctionner jusqu'à ce jour, qui continue à engager la province du Congo Central jusqu'à ce jour. Nakosukisa boye, ndeko Trésor. Na niveau tokomi lelo, visite na biso na plateau na bino, passage na biso na plateau na bino ezalaki juste mpo to éclairer opinion, parce que bajuriste oyo baza pembeni ya ndeko Atou Matubuana, oyo bazo bauti soki na école Makandaka Bobi, bakomi kosala bainterprétation moko erronée ya arrêt ya cour. Mais Cour constitutionnelle avait siégé en matière ya inconstitutionnalité et en conformité à la Constitution. Elingi koloba nini, ndeko Trésor? Na osisa wana, pardon, nazocite. Elingi koloba badéchoir ndeko Atou Matubuana, mais quand Atou Matubuana baconteste, malgré que bakendaki na justice te, baconteste non, tout ça ezalaki na bairrégularité, ainsi de suite, au lieu basaisir justice, basaisir justice te, base maintenir en force, parce que Atou Matubuana dirigé province par défi. Et qu'est-ce qui va se passer, ndeko Trésor, na aussi ça, qu'est-ce qui va se passer par rapport à cela? Ndeko na ngai, yoka eloko. Par rapport à cela, azo continuer koengager province, azo continuer koposer baacte. Cinq fois déjà le. Mais c'est parce que précision wana fallait napesa ngo na opinion. Et donc, par rapport à cela, Cour constitutionnelle ere abimisi arrêt na ye. Arrêt wana etie confusion entre Atou Matubuana na assemblée provinciale. Le président de l'assemblée provinciale a saisir cour, alobi que non, toza na matata na ndeko na nga awa sur un article de la Constitution 147. Bino cour, bomeka mpe kosalela biso interprétation, nani aza na tort, nani aza na raison. Lelo oyo arrêt ebimi, bapesi raison na assemblée provinciale. Normalement, Atou Matubuana fallait aprésenter démission na ye. C'est pourquoi, comme apersiste kodémissionner te, tosengi sikoyo na mokonzi ya mboka, les garants oyo ya bon les institutions. Ah, merci. Avant Atou Matubuana présenter démission na ye, il faut azala notifié et pas ya Cour constitutionnelle. Soki aza notifié, aza au moins na 2 na 48 heures, si j'ai bonne mémoire, koprésenter démission na ye auprès ya chef d'État. Donc au moins totikala na procédure, parce que bino moko na maloba na bino bolobaki la justice élève une nation. Merci na bino, tokomi na suka. Tamba nayebi kaosa na opesa maloba zela na remercier équipe technique de travail na bango. Merci na Elohim Tunga Kanku Kabasele, Christian Lelo, Issa Makanzu. Mais cadeau spécial ya honorable Jeannette Kabila na le sénateur à vie Joseph Kabila ezoya sikoyo. Merci. Bosolo na politique ya mokolo ya lelo esili. Merci na Guylaine Ndongala, leader mondial en direct Allemagne. Bon anniversaire aussi na ndeko Eli Okese. Précieux Muyoko, nga na koloba so eloko te. Cadeau spécial na les jumeaux Kabila. C'est parti. Demandez au directeur de cabinet ou demandez à quiconque quel avenant nous avons signé au sujet de 57 millions. Si les 57 millions ont été payés au mois de mars, je considère que je suis devant un médecin ou un sorcier qui a tué il y a 2 mois. Il m'envoie chercher les produits à la pharmacie. Je viens lui dire que je n'ai pas trouvé de produits. Et il dit à l'opinion, voilà celui qui a tué. Non, le malade est mort entre ses mains. Qui a pris l'engagement avec l'État congolais pour débloquer les 57 millions? Ce n'est pas moi. À qui profite le crime? Si vous devez parler de Dauphin Bouilly, en quelques mots, vous direz quoi? Effectivement, je disais un soir d'un festival, je débarque à Québec après quelques centaines de mètres de marche. Du retour vers la scène, j'entends de loin une bass qui groove sur la scène, mais incroyablement, c'était qui là? Je sais même pas, j'arrive, j'approche, je vois. C'était tout un artiste sur la scène, comment il bougeait. Et la basse, tout était parfait. Un beau chanteur en plus. Bato bazali kotuna nani oyo nazali. L'écriture est notre langue et c'est à travers l'écriture qu'on se repère et on se retrouve. Makomi, c'est le titre. Makomi ma Nzambe makoki na mikolo ya suka oyo bokomona na suka ekeke bamingi bakondima baprofete bakobima oyo ya lokuta. Makomi, l'écriture, la parole de Dieu. Ngolu, vous savez bien, rien ne se fait sans la grâce. La grâce de Dieu, le Tout-Puissant. Nabikisami na ngolu na ye na nzela nde ya kondima po yango nyonso ezali makabo. Yoroshua, c'est le nom de Dieu, c'est son nom qui bénit, son nom qui élève. Et pour finir, le quatrième titre, c'est Ndanga. C'est la surprise. On va être tous surpris. Allez, bonne écoute à tous. Ndanga. Yesu kati na ngai nde ndanga ndanga ya solo kozala na eleki nyonso. Salut tout le monde, moi c'est Achille Butungu. I do work for Unishow by AFH under Cedric Ousi. Toza ko faire appel na bino nyonso tu boza kolanda nga sikoyo oyo azovivre na kati ya UK, ya Royaume-Uni seulement, ke toza kopesa baservice protection ya assurance. Tozopesa assurance vie, life insurance. Eza ke soki moto aza na bomoi te, bafuti yo mbongo. Mbongo bakofuta yo eza mpona kocouvrir na enterrement mpe na mosusu kotika héritage na bana na yo. Et en même temps, soki ozalaki na ndako, ozwaka na crédit, ekoki mpe kofuta ndako na yo. Toza susu na oyo tobengi living cost. Living cost ezali produit oyo soki moto abeli, aza na ndako, osalaka plus de 20 heures, yaka, soki obeli, assurance akofuta yo mbongo pendant que oza na ndako, ozosala te. Et nous avons aussi building and content. Soki oza na ndako na yo bien, ofutelaka, olingi oprotege ndako na yo, tokofuta yo. Toza susu na oyo tobengi critical illness, assurance maladie. Ntango motu oza lisusu na problème ya santé, obeli sérieusement, l'assurance te paye. Toza na batémoignage ebele, moto oyo afutami parce que abelaki maladie critique. Naza juste na besoin ya kotémoigner par rapport na makambo ya assurance oyo ndeko na biso Achille aza kosala. Ntango likama ezwi biso eke mama santé edérange ye, mama baza na droit ya kofuta ye autant. Réalité eza ke bahonora parole na bango mpe bapesa misolo oyo esengelaki par rapport na oyo biso tozwaki, ke eza aventure te, eza vraiment sérieux. Nous sommes là pour vous. Why wait? Pourquoi attendre? Mieux vaut prévenir que guérir. Donc kozela te ti na suka. Naza awa mpona koaider yo moto ozolanda nga, oza na kati ya Angleterre, na Royaume-Uni.